Congo France biso na bango bango na biso biso na bango ekara molai france.com site ya solo masolo ya danger masolo ya kitoko congofrance.com Bonjour à vous chers internautes, merci d'être branchés sur www.congofrance.com. Merci beaucoup à notre patron, Monsieur Josué Lili Lipumba, la peau noire à la tête blanche. Merci beaucoup nos fanatiques nyonso oyo bazwaka mpena to Orlando Sahara Amazon la Chanel nde balobaka la douce de la presse. Donc wana namoni ba partenaire ya makasi oyo basimbi Sahara Amazon babi 2018 eza nde somo. Namoni mama Emilie Nzemba motema tous pepele ya mbetolo ma maman que j'aime beaucoup gros bisous à toi. Ma Lolo Loris la congolaise na kata Château Rouge sa kanga bota 20 ans jamais nuna. Na pesi so ba nga à le seul boss que totikala na totikala na boss moko Fabrice Nseka. Babi ye dollar eloko pamba. Ya solara na dollar donc so abengi oseke dollar eye. Donc on a boss totika neka ye moyi wana. Voilà un clin d'œil spécial à mon vieux oyo mikolo asimbi Sahara Ramazani Jean-Luc na kati ya USA. Napesi so bambote na na Orlando Ngimbi, je reste Mabiala un vrai londonien wumela. Donc voilà, quant à moi je vous dis euh, émission oyo tozoyamba lisusu merveille ya Mado aleka na Congo France kala kala oyo bakala pena osakana te. Mais cette émission c'est comme euh, une biographie de l'artiste. Bato bazwa na temps ya ko découvrir na sima ki danseuse Merveille Amado, c'est aussi une personne. Elle a une vie, une personnalité awuta pe bisika awuta. Donc ato découvrir ye nanu d'où elle vient, na ndenge pe ekoma sikoyo. Babi banda kanga nanu balongoli ye te tokotuna ye eloko nini yango secret nini yango esalaka ke merveille banda azalaka ndenge aza ti sikoyo moto aolongoli aza te donc voilà muna na bipo muna moto ba problème bonjour et bonne année merveille amado mpo banda 2018 ekoti na na yambi Bonjour, bonne Ah, bien. Ouais, ça va. 2018 okoti pepele Ouais, par la grâce de Dieu, na profité na senga merci na Nzambe akelanga na yo asali lisusu mpo tokutana akela bato to baza e asali mpe mpo tovanda likolo ya bord oyo eh, tala kaka so ye te mbeda tokoya na mai ya na kala e nasengi merci na ndenge abateli biso tokoti ane sika mingi mpe oyo toyebaki ngai nao toyebi ke baza lisusu te bamosusu mpe baza na ndako ya hôpital bamosusu makambo ebele mais quand même toza na biso bopeto te toa mpe top te mpo nzambe abatela biso akomisa biso toujours mais eza quand même mpo na mawa na ye grâce quoi on vit sur grâce donc voilà merveille amadou bato ebele balandaka o bayebaka qui est merveille amadou te d'où elle vient comment elle a fait pour arriver jusqu'à là po bango baomona kaka ke te a danseuse ya maestro fabricas mais merveille amado mpe na nsima nango aza na baparents aza na famille na batata mwasi na batata leki donc on va juste faire une petite biographie kaka po bato badécouvrir aussi donc baquestion na nga mpena eza mpena il faut répondre mpena ntina kati ya misuni donc voilà Ouais, donc voilà c'est juste pour faire plaisir à tous les fans de Merveille Amado donc voilà tobanda nano na Merveille Amado avant nano toyebi ke oleka na bande de l'école parce que c'est très important très important voilà mpo babeka balobaka toujours badanseuse batanga te bango kaka mituta mosusu nini yango bakotaka yaki danseuse bato baloba te eza eloko biso topesaka bato topesaka bato ke totanga te toza boye eza bato balobaka te moto ayaki zengi te mpo alamuka na ntango bando finga yango suba na mbeto eza peut-être amonanga quelque part to amona master na ngai asuba na mbeto nde ayebi ke non soki oza ndeti par exemple nde baloba basa baluba basa baluba bandoki basa baluba basuba ndako ya pembe ocomprendre lelo so nayebisi motu ke merveille ya moluba omonaka yo mpo suba na mbeto tu vois eza soki obeta lisolo na chik nano chik nano ezali nano ndeni tobeta masolo nano ya musique te chik nano ezali nano ndeni chik nao mpena donc olata mpena bleu blanc mpena yebi ke tu gardes de bons souvenirs me naa na photo moko boye onamonaka opostaka photo moko boye esalanga bien nde natelema naki ozwa photo wana natanda eza mosika makasi ouais ya na sia bavalise na na photo moko boye na bamaster na ngai wana nazalaki na troisième humanité mponga nasala commercial nazalaki vraiment euh, Nazali nazwa vraiment temps ya kosisa classe te po parce que musique ekotela nga trop na makila, mais au moins nasenga Nzambe merci po apesa ngai savoir, alakisa ngai savoir vivre, apesa nga mpe babenga yango nini, nazala na ba bonne manière mwa boye vers bato et c'est ça. E oyo ekonta na vie na ngai yango wana, mais au moins nayebi kokoma nkombo na ngai, nayebi kokoma, kosigner lettre, nayebi devant les gens, les gens pe s'exprimer. Ouais, c'est ça, c'est très important. Papa na mama baza to baza? Papa azali. Papa na nga komone Izebola, Izebola Makengele. En fait, naza ndoye ya papa na biso Izebola Makengele. Mama na nga komone Mama Yuyu Mpemba, mpo aza Moluba, papa Mokongo, mama Moluba. Alors yo oza ndambo Mokongo, ndambo Moluba ya. Esiko ozwi mpena to ya kokola na baparent en fait? Non, nazwi nde chance wana te. Ouais. Nde bana mosusu baviva na baparent na bango. Non, nga vraiment nazwi chance wana te. Nakola trop na koko na nga oyo nalingaka trop. Bana bakola epa bakoko bataka bateti, bayoka. Non, mais Merveille, pourquoi pas? Aza teti, ezaka éducation ya mwana na mwana. Soki koko na bino akola boye, yo mpe ozala no mpe kaka boye. Soki mpe koko mpe akola boye, yo mpe ozala no mpe kaka boye. Eza éducation ya mwana na mwana. Nga akola epa koko na biso oyo namipesa bambote, nalingaki mpe trop Mado. Oui, aza koko na nga Mputu Mado, aboti mama ya biso. Nakola epa na ye, ye moto akolisanga eku. So chik obandi okata ki danseuse, bando osuka ndeni na koko? Ezalaki vraiment facile te, surtout na bapapa. So bayoki ke nakimi, ezalaki vraiment facile te, ezalaki vraiment facile te ya makasi. Mais mutu kutu moto apuyanga ti lelo nakota musique eza koko na nga, mpo parce que na banda oyebise nyonso sauf rien. Na banda oyebise nyonso, na banda oyebise moi so botinda ngai na chik, nakolia bino mbongo minerval, nakokosa na nga. Oui, naoyebise vérité, ngai bikolanda bango te. Yo oyebi ngai, yo opesanga kaka chance. Omona ta mosusu nayeba butu, mama boyi nakota, omona ye abwakelanga fufu na bandenge moko boye wa alambeli nga butu butu nyonso wana. Eza grâce na ye yango. Omona na bake nalingake koleka bato tu. Ouais. C'est normal pour kolina ye affection là, déjà c'est très important. Donc voilà, après tant kokima kima kima, ozokota obanda. Kima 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 kima, après nakomi na babalabala quoi, mpo nga nakola a te, nakini te, nakola na Mbujimai ya. Nakomi kobina na bamoni ndenge bato batekaka badiama quoi, naobina bina wana banini. Et après bato bakomi kosollicite nga, bato bakomi kolinga ngai, komona hey, so bamoni ngai te, mwana wana mokia naza wapi. E du coup orchestre na ngai liboso mpo nabeta na katika ya Mbujimai wana epa Chimuntu, soki afuta te Chimuntu, entre bango mibale wana baye nani, chef coutumier moko boye ya Mwenedito akufaki, esengaki no tokee kuna, tokee obeta premier concert na nga. Mpe nake kuna boye, na bina na biso, nazwa mbongo à la mort wana. Kima koko na nkuta yebi te, nazwa mbongo, babambanga mbongo. Waw, namoni babanga bisieki, nakobina mpe na miso ya bato ebele. À partir ya wana nde nakoma sikoyo na confiance na nga moko ke non, nga kaka musique, nga kaka musique. Ntango nazongi kokota mpe basine, nakotaka basine trop, nalandaka musique, bavariété banini, tu vois, natalaka badanseuse ya kala nga ba ah, ngai un jour mpe funa koma kaka boye. Ota danseuse neti nini ando ando pe? Bibisha wa ye vraiment moto abanda so namoni ye kala banda omona vraiment motema ebeti. Bina no pesa, opesa mpenza posa. Ouais, apesa, abanda opesa ngai elengi moko boye, moto acomprendre yango kaka nga moko. Après eyosalaka no toyolonga Mbujimai, tozongi Kini mpo tokendaka na koko mpona makambo na ye. Toyozonga Kini, tant tozongi Kini, nabandi sous classe, mais naomona ke ça ne va pas, tu vois. Natanga na Bandali na Madi Kamso, natanga na Bandali na Madi Kamso oyo ekóma lelo nini, nabosani nkombo nango, kote ka ya baka ya wana ya Madi Kamso, ezala kota se kote ya mpo nga banda vanda na camp Kokolo. Ntango na ye na entrée ka ya camp wana, kote ya baka ya wana, école moko ezala na Madi Kamso, nayebi te lelo so ekóma nini, mais baseri biso tobanda ntango ezalaki Madi Kamso. E ntango nalongwe kuna, na yo kota na Che Guevara, nakomi na ki nayo kota na Che Guevara wana, nakomi otanga. E après nakomi okima na nga, nakomi okima na nga. Ntango nakomi okima sikoyo classe, mpo na banda okima vraiment na volonté na nga te, nakomaki okima sikoyo bolingo ya musique ekota trop, musique na classe esimba vraiment bien. Oza mpe concentré trop na classe? Ouais, na classe te. Omona ntango mosusu totemi boye, soki bapesi biso pause, ngai nake na ngai natie baécouteur na obina, comprendre. Et après ngai bino il faut naluka orchestre moko na bando travail. Nayokima, nake pa Prince d'Angola, natali Prince d'Angola na TV, apesa numéro ne banini, nazwa ka na TV boye. Ntango nakeya, yambanga mpe bien. Naya kutu avant, nayoki sikoyo soni te, mana nayaka na bauniforme, nayoki soni ka kobenga na ngai. Ouais. Nazela vraiment ntina suka sisi molili ekotisa mpo na ye na se présente nga bino ya ye eza ngai Merveille mutu nabengaki yo na telefone abi ah, mais oza mwa mokie wa mineur est ce que yo okoka obina na fie naleki kutu na badanseuse na wa baserie wana. Ouais, il faut être audacieux. Ouais, nayeti ye nga mpo na mona badanseuse nde babina nga abi baleki nga te, naleki kutu badanseuse. Nayeti nga: "Tu es sûr?" Nga bi: "Oui." Asinga: "Ok, seke yaka lobi, tokotamaki mpo tosala clip na biso." Basera longwa wana, nga bi: "C'est bon." Nakomi na ndako, nayibi mpe bilamba, nake nango kota maki wana, ovanda nano epa vie na biso papala oyo naopesa bambote, jogo ya Mazembe na Lemba Salongo. E toki okota maki kuna. Ntango tokoti maki, jour nayaka nano nabina te mpo na amona ebineli na nga te. Mba moko nabandi ko torépéter, tosali physique, amona bana osala physique ko apo tobina boye, amoni bana bina bi non, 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 yo mystique ya mwana yango bani akati nga basuki, aperce nga banini, ezalaki vraiment genre na change, nakomi sikoyo danseuse. Et après famille, mama ntango ayebi, aye kolandela ngai. Nabeta na presque yango la 2 ans na travaille na ye. Famille bakoma olandela ngai, koluka ngai, kenda. Akenda koluka famille te mpo asenga permission? Non, ntango sikoyo famille ekoma olandela ngai, ngai nano nakosa ye, tu vois, oyo oyebi ke na kosa na ngai kaka. Après ntango mama ye koya sikoyo nde aexpliquer mama: "Non, na koencadre bien boyeboye." Nde mama sikoyo abi: "Ok, comme alingi nde musique, yebisa akendaka si classe, ayaka mpe musique." Nde nakomaki okabola bongo. Et après ntango Prince Dangola yo ozonga maison mère, nga sikoyo nga mpo na nga nazalaki prête te mpona kokota maison mère. Nga bi: "Non, non, nga naoluka nango orchestre moko boye, na travailler bonne carrière na maison mère." E nafandi boye na ye, nakepaka bose, nakomi obina mpaka bose, mpaka bose. Si je me trompe pas, nasala ba 6 mois, 7 mois, baproblème oyo bamike ezalaki wana. E après namoni Mbara bino badanseuse bokutani? Non, biso badanseuse te. Nga kutu na badanseuse nazalaki na problème te, parce que nga badanseuse tu balingaka nga kaka bando alinganga. Naloba mingi te, nazalaki na mwa charisme na nga moko boye. Na nga lobaka na podium, so tobandi obina nde bato babeteli nga maboko wo. So tobina te, na otala okaka boye, nakosala film mpe ocomprendre te. Badanseuse bando olinganga trop. Tozalaki na basamadora, bacharli Liboke, bapatu, tozalaki vraiment ebele, bafeza oyo lelo abali ngonda, si je me ouais, Feza abali, aboti bana mapasa kutu, camarade nanga, bafélicitation. Tozalaki na bango tu, tobini, tobini. Et après nalongwa kaka mpo parce que président makili esimba te. Nalongwa, nakoma obeta banzonzingi, nabeta nzonzingi epa président Alain Mpela, nayobeta nzonzingi mwa boye pa. Mama, ntango obini bapesi cachet na? Ouais, ntango nabini, mbama bapianga mbongo na ngai. E nayova na ndako na bino, ngai na danse ya nzonzingi te, franchement naleka. Ouais, mama siko ntango ayotalaki na fandi, mama ayomema ngai epai ya président Ferregola. Ntango amemi nga kuna, nasali test, nawumela te, même pas 2 mois nasali test. Après nayomona siko kuna ezalaki façon nga naolukela travail, namoni ke kuna eyepesa te makambo nga naoluka. E nayovanda ngai na ndako. Ntango navandi na ndako, bayoyebisa ngai nabeta mpe nzonzingi na titina ngai, nabinela ye na clip ne moko boye. Bayoyebisa ngai non que nabi: "Non, non, ngai faut naluka orchestre moko boye." Banini après ayoyebisa ngai: "Non, Fabricas aoluka badanseuse mpo akende na bango Lwanda." Basérie wana ba 2013, si je me trompe pas, aluka badanseuse akende na bango Lwanda. Bani ngabi: "Ah, nzonzingi?" Abi: "Oui, nzonzingi." Ngabi: "Ok, pas de problème, so eza nzonzingi na oya na ngai." Ntango na ye tosali, toyaka ngai na bamasa na ngai mwa boye mibale, je crois. E tant tokoti, presque kutu amonanga bien, mais o mwa moke o minere bakokanga ngai. Bama babi: "No, abina." Nayebi na président, ngai na danseuse, nabinaka, mais nalinga so obina na orchestre motu te, mais nabina nanga banzonzi. Abi: "Ok, c'est bon, meka nanu." Nde nameki. Ntango nameki, ayesinga: "Wow, obina bien, obina tellement bien, so encadrement bien, okoma meilleure danseuse." Ya apesanga voilà. Bamoko liboso, ouais, abi so vraiment encadrement bien, ozala meilleure danseuse na mboka. Ngai: "Ok président." Nazwaka na ndenge baje e toseki banini. Ekomi ntango keno tokende voyage, toyaka retard, bapasseport moyebi meza te. Ben tovandi na biso, bavoyage mpe nde bakendaka. Après ntango bazongi, papa na biso Kester aye okufa. Ntango akufi, navandaka biso moko boye na ndako, nayaka nanga mpe biso barep te. Namonaka babenga non que Merveille, il faut ya tobeta concert awa na nini, mpo biso tozalaki na camp Kokolo dasi obimi mba moko place balela papa Kester. Ngabi: "Ah ok, c'est bon, nayo obeta na ngai." Nde naya wana, nabina mpe, nabeta mpe bato maboko na concert yango, nabina tellement bien mpo ozwa bino. Il faut ovanda otravaille. Soki okomi kopanzapanza molimo na yo na obinabina na baclip ya bato, valeur ya eloko osala ezala lisusu te. Vanda na orchestre moko e se maîtriser, Nzambe osungaka. Ngabi ok, comme mpe nazalaki nanga mpe pressé te, basérie wana nayebi ke na nanga pressé te, naowela na mutu te, mpo nayebi ke nayebi obina, comprendre. E nde navandalanga mpe maleme maleme, nde lelo tosala bayamado, tosali batengama bayamado, kutu balifobo na bino yango, kutu naobela na bino yango, naobela maladi makasi, mais mpo ezala bino obina kaka. Tobini bayamado, bamoto, batengama, baya pati, bilo eza ebele. Lelo bazigida, balokolo, bilo eza ebele franchement. Nga natuna boye: na parcours nyonso wana, totie artistiquement te, totie Merveille ya Mado, oza mpe mwasi wa mwasi, okutana makambo, voilà. Donc na parcours na yo, oza mpe mwasi, nayebi oza mpe mwasi kitoko, badérangement, beta biso no dérangement, badérangement no nde badérangeaka, dérangeaka, mpo nayebi que être vedette, c'est pas facile, vous comprendre, eza vraiment facile te. Badérangement yango, osupporta yango ndeni, ogéra yango ndeni? Mutu fo non, mutu fo ozala, mutu fo ozala yo moko na mutu. Il faut ozala oyeba nini oza avant bapesa valeur. Fo yo moko mipesa valeur, tu vois. Na ndenge mabe te, nga vraiment nalinga komipesa valeur, mpo nayebi ke na musique naluka musique eza makambo ebele. Nazwa baconseil ya bato ebele, comprendre, bagrand frère. Yango lelo na profite kutu na TV boye mpo nasenga na merci na boss nanga, mpo ye mpe aza parmi bato bapesanga baconseil oyo ekotanga vraiment, oyo nazwa vraiment temps oyoka. E nga vraiment nayeba ndeni na encadre vie na ngai. Bon, l'homme propose, Dieu dispose. On a bango mabe te, mais Non, na répondre bango mabe te. Naa na ndenge nini na géraka bango, nasola na bango. E so omoni ke no moto asole na ngai, moto nyonso moto aolinga te. Moto asa propose libala? Non, moto akopropose ngai, mais oyebi ke na mita oyo nazwa yango sérieux te, mpo parce que nayebi ke non, aolanda. Esi ekomi ke moto, ah Merveille, ah tika mosala oyo, nabala na ngai? Non, koti non, bapropose nga te, en vrai dire. Non, bapropose nga te. Ezalaka kaka je t'aime, tu vois. Il faut ozala, faut ozala, faut ozala mama bana, faut tobota mapasa, faut tosala boye, otika nanu musique, il faut na faire voyager, tu vois. Alors que Merveille aa na posa te ke bo faire voyager, bosala nini te. Na na posa ya ozala nga kaka Merveille. Donc moto oyo ondima kovanda na Merveille, faut andima mpe mosala na ye nano? Franchement, ata na mati na kiti, sukasuka na obala kaka na otika mosala oyo siko. Mais avant natika yango, naa na bit moko, fo natika bamerveille mosusu, fo natika histoire mosusu, fo natika maprojet eza ebele. Mais au moins malembe malembe bacomprendre Merveille azalaki na besoin nini. Etango na otika yango, baloba azalaka nde na besoin po atika, fasala na eloko esala bien. Parce que eloko nini esala force ya Merveille? Qualité nini ya makasi oyo omonaka non, eza parmi baqualité oyo bato baapprécie yango? Force ya Merveille eza kaka mosala. Force na nga eza mosala. Nazala trop sûr na nga. Bon, na ndenge mabe te quoi, nazala trop sûr na nga, na milingaka mingi. Ta kutu mikolo kutu bachange nga nkombo, bakoma obenga nga Kamuna. Ezwa bango ta makasi yanga ye mikolo, bakoma obenga nga Kamuna. E baqualité na nga, nalingaka nanu, na milingaka nanu trop e nazala trop sûr na nga mpe mosala na ngai quoi, nayebi nini naosala. Parce que eloko nini yo olingi osupportaka te, oyo mpena moto so asali yo, otie mpena mopanzi? Na côté nini? Mpo naza na bakote mosusu, na bakote ebele, na bakote amoureuse, na bakote ya boulot, na bakote ya En général, globalement, totie na amoureuse mopanzi. Globalement, oyo mpena ezala ndeko, ezala camarade, ezala cousin, ezala cousine, eloko mo oyo so asali oyo, oyo eza mpena difficile, ah na olimbise, mais aza na mosika na eloko nini oyo opardonna difficilement? Moto atrahir nga. Ebele, trahison ezala mo mabe. Ouais, nga so moto trahir nga vraiment, franchement, e du coup na yino makambo kutu na nkoma osala oyo regretter. Ata tosengani pardon, bato tosenga pardon, mais ouais, oso blesse nga, osolongola elo moko. En plus nga nazala na caractère moko, napesa motu confiance mbala moko. Nga na motu moko boye teke nalingaka motu na bando obombana. Non, nga so nalingi yo, naoyebi soki je t'aime. Si je t'aime pas, naoyebi soki non. Eza bato babengaka nga na telefone, nayebi soki non, kota bolingo na olingo te, mais au moins totikala yaya na leki. To so boyi, c'est bon. So olingi, tosololi bongo, mais tolingana te mwasi na mobali, mpo onyokola nganga mpe na onyokolo. So na parcours nyonso ya Merveille ya Mado, basouvenir nini ya mabe ogarda? Eh, basouvenir ya mabe na parcours ya Ya yo moko na Merveille. Ya nga moko na Nini okutana nango na vie oyo ezala lokola bablessure moko oti kobosana? Nde naza nakola place moko na baparent na nga te. Ouais. Ezalaka volonté na nga te. Nazalaka na mposa nazala lokola bana nyonso, mais eza, c'est la vie, hein, la vie continue, c'est ça. Et des bons souvenirs oyo mpenza ovandaka boye, ah, nga mpenza lelo Merveille nakomi boye? Naoyebisa, tolobela deux choses. Ah, tolobela carrière musicale. Nga naloba mingi Merveille. Eh, bon souvenir na nga oyo natikala nango eza ndenge koko na nga nazala na ye. Nde namonaki ya souvenir moko ya monene, nde namonaka ye oyo lelo ke so lelo ake na sa mabele peut-être. Moto oyo oregretter makasi soki mpe na sa mabele? Eza ye. So akei, peut-être nakolongola, nakosala n'importe quoi, parce que nayebi ke nakokufa. En fait, ye moto atiesaka nga mwa mayele mwa boye ke non, liwe eza nango, mais au moins il faut kufa na honneur mwa boye quoi. Sikoyo ndenge baqualifier badanseuse mal appris, mal bouche, impoli, bordel na Congo, eh, po tolobela badanseuse ya Congo, po international c'est international, toloba Congo, esalaka ndeni ntongo? Esalanga mpasi, mais chance kutu ngai naza nanga international. Ouais, esalaka nga mpasi parce que baya bandeko kaka, tu vois, mais ngai te, ngai naza nanga international. Moi, je fais pas les bêtises quand même. Et mais esalaka nga quand même mpasi, esalaka nga mpasi. Baya basi lokola nga e naomona baoloba na eza mosala na biso, ya mosala na biso, komona ke loba na mwa mwasi bongo. Nga déjà na trouve yango, nga déjà so mwa mobali kuta ofingi nga, tofingi mare na biso, ya mwa mpasi mpona limbisa yo. Ata na olimbisa na ngai, mais na otikaka nakoma bango ke ya kofinga un jour lisusu kokola biso, comprendre? Ezalaka mwa mpasi, mais tobongisa nde mpo yango nayebi biso valeur. Okoti mabe, yo faut osala effort elongola. Ngai nakosala effort, mais mutu na mutu caractère yango, éducation tozwa yango na bandako. So oyebi ke danseuse mosusu mpe akobimaka sikoyo, ah, nasepela na comportement Merveille, atambola bien, ye mpenza azalaka boye, akopie yo mpe. Ouais, c'est ça, ezala bien, mais ezala bien so akopie ngai ya malamu, ya mabe mpe eza nango. Mais au moins nayebi ke non, ngai nasala effort na part na ngai. E badanseuse, il faut mpe nasenga na badanseuse mpe tobongisa. Omoniki lelo ki danseuse ya kala ezalaki ke non, faut osala n'importe quoi, mais ya lelo sikoyo omonake au moins biso bamerveille, depuis toya, bon, nalobi na part na ngai, depuis toya, omonake naosala effort ya oloba bien. Liboso ezalaki danseuse alobaka moni eh, omoni sikoyo, eh, veut dire que napesi président nga mbote, président nga na non, président aza quand même parent na yo. Ntango opesi mbote, faut pesa non, napesi président nanga mbote, maestro Fabrikas, papa oti pa grande moto na lume, l'homme à lampada, papa na Jesi na Brian, motema mare na biso Terri Alino, napesi ye bambote place aza, eh père asali mpo Merveille azala nde aza boye, c'est tout. Non, tiata ba non, eza manque ya respect, comprendre? E bato mpe baotala biso, bamonaki, ah, ebongo opesa président bango mbote lokola masane boye nde. Baloba badanse, ah, seka likango après na elobeli na yo kaka nde ozolobela. C'est ça, comportement ozo affiche pa mutu nde oyo moto arespecte, oyo yo ozo affiche te, bazwa mpe ka ndenge bazwa wana, c'est tout. Merci beaucoup, Merveille Amado. Baavantage na mosala na yo, nayebi kokutana baavantage ebele. Ntongo otalaka mpena boye Merveille Amado, non te, lelo mpena star ko, lelo mpena nakangi ko, lelo mpena nakomo voyage ko, lelo mpena passeport nde tokutana mokolo na Braza, obinanga passeport etondisaka. Nauti osala kutu passeport ya sika. Franchement, nauti osala passeport ya sika parce que wana déjà ekomaki, etondaki quand même. Tala siko boye, ah, ngai lelo pa maestro, maestro mpe nasali ngai, asaleli ngai ebele. Ntango natalaka, nalelaka. Franchement, naloba vérité, ngai na danseuse ya hypocrite te, ya genre na ngai te. Ngai na danseuse ma boye, nayebi nini naosala, mpesi namemama na sentiment te. Oyo naoloba euta na kati ya profondeur ya motema na ngai. Naosala yango te mpo caméra eza te. Bato bazala na ngai na kuzu bayebi vrai Merveille mpe na profite nasenga na merci epa président na ngai nano, ndenge asalaki mpo lelo nkombo na ngai bayeba yango, ata eh oyo lelo, ata so naleki TV, moto amoni nga ame, hey, non, nazape te, nalinga fio mingi, eza grâce na ye. E nazo promettre ye devant la télévision, natikala décevoir ye te. Yeba image etikalaka. Merveille muna makasi na bomba image. Nayebisa ye maintes fois, nalobango maintes fois na batv, nayebi te senda nalobango mpe pano, nayebi ke non, mokolo na kolongwaka Villa Nova, eh loba peut-être maestro ye moko abike Merveille nde oza boye, faut longwa to nabali. En plus, so nabali da na olongwa te, mpo kobala déjà eza normal, na olongwa te. Mais mokolo na kolongwaka Villa Nova, loba ye moko maestro abike Merveille faut longwa. Kaka boye naa na temps wana te, na profite nasenga na merci epa na ye et na continuer kosenga lisusu merci, merci, merci mon papa, je t'aime beaucoup, nalingako mingi papa na nyonso osali mpo na ngai et boza de te, surtout na Congo. Quelles sont les qualités de maestro? Mpo ovandi ntango molai, biso tovandi libanda, biso tokɔta nano na kati te, yo ovandi trop na ye, so azotala na miniti, qualité nini oyo omona epa maestro oyo ezanga ata mosusu baprésident mosusu? Aza motema moko boye. Bon, nayebi te baprésident mosusu, mais aza motema moko boye, nandimi te ke na mosala na biso baprésident mosusu bazala nango. Aza motema mawa, aza motema, ana motema bolingo, kolinga bato, kozala ouvert na bato. Toutes les déceptions. Oui, mais tala, tala, tala niveau ya qualité ya clip oyo asaleli biso nde mpasi omonaki aza na motema. Tala niveau ya promotion, tala niveau ya atiki biso à l'aise. Omona atika Merveille na Merveille prise, naninga na travailler, naninga nasala, nake otravaille na groupe mo boye. Non, oke otravaille, mais kosangisa makambo na wana te na mosala na nga, tu vois. Yo respecte kaka makambo na ye, eza honneur. Nandimi te ke danseuse ya groupe quelconque akoki orépéte na groupe ya danse moko boye. Ngai na toyebi. Namona video moko obenda na bagarçon moko boye. Parce que lelo bagarçon na tobina na bango na concert ya showbase, soki ezalaki ke nga motu nakenda otravaille te, omoni te ke no toningai tozala biso biso musique na biso. Maestro azala na mposa musique na biso edéveloppe. Musique na biso, tosala yango kaka te mpo na kini bamona biso, non, tosala yango mpo na monde entier mobimba. Concert wana etalama monde entier mobimba. Ngai nazwa bafélicitation ke non, chorégraphie, badanseuse baza bien, badanseuse babateli taille, nyonso wana eza grâce na bino. Bosala physique, badanseuse na nga bakozala mabumu te, te bozala mike te, nalingi badanseuse ebele te, te nalingi boye te, te elateli oyo te, te ocomprendre te, façon elobeli oyo te, change elobeli, ocomprendre. Nyonso wana ecompte. Yango mona badanseuse na biso ebele ya lelo aoleka na te va boya Merveille, parce que président na bango atindi ye mpo aboyanga. Nyonso, nyonso oyo tosala na kati ya omoni, so omoni oyo danseuse moko boye to musicien moko baleki na TV, ofinga, eza président ebandi nano epa éducation, ebandaka nano kuna, mpo so président bango ayebisi ekotouche wana, ta otouche te, comprendre. Yango mona yanga babiloko mosusu eleka, aleka, aleka, alekaka, natalaka kaka, natali nanga na bi oh, gloire à Dieu. Oh, moi président na bango ayebi nga, mpo nga natiaka kutu ye te, natya danseuse wana te, natya mama président na bango, na bike na président na bango ayebi nga, c'est bien. Merci beaucoup. Tokomi vraiment kochute. Merveille Mado, en tant que danseuse, nayebi kotali baclip ya bato ebele bimi, danseuse nini oyo asepelisi yo na 2017? Na 2017? Ouh, na 2017 badanseuse ebele, ebele moko ebele. Naza ndoki, olanda ye. Badanseuse ebele vraiment babini na 2017. Nga moko mpe na bini na 2017. Longo nanu yo te, te longo nanu yo, longo nanu yo oyo mpe nayebi kotala télévision, otala baorchestre mosusu. Filo, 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 filo. Ah, orchestre. Filo aza na kati ya Villa Nova. Villa Nova te, orchestre mosusu. Ne, mais Villa Nova eza orchestre mosusu, nga na moto alai. Bino te, kasi bon, d'accord, light music te, Villa Nova te, po ezaka ndako moko, orchestre mosusu ya libanda. Orchestre mosusu ya libanda na 2017, danseuse ya sika to badanseuse kaka? Ezala kala, ya sika oyo asepelisi oke, oyo mpena bino ndimi ye quand même. Danseuse abini vraiment, badanseuse ya kala, zela, zela, zela. Ata moko te? Zela kasi, na oraisonne, zela nde mabele lisa ebima na nini. Non, non, yebisanga no, mpo mwana mwa baza na ya mokie boye, bina kitoko, nde mabele lisa ebima nini. Mona ebima ya 2017, nandimi tenge namoni eloko ya mabele lisa na 2017. Wana ozozongisa biso lisusu ntango mabele lisa aza nano to nde? Non, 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 zela, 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 zela. Banani na ndoki? Muna, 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 muna. Ah ben, bango tu, bango tu, bango tu. Po so na bino ntanga moko nasolola na bango tu, ocomprendre, esala un peu. Mabe nde soki ya congolais yango, so otangi nkombo, andimi kaka ye, ye aleki biso na nini, c'est normal, il faut oloba. Non, so nalobi sikoyo motu moko moi sikoyo, yango na nga mpe naoyebisa nga, nakotanga na nga na ndenge normal, ocomprendre, nakotanga na nga ke non, mwana fille moko abinaka epa ya Dauphin Mbula Matadi, abini bien na 2017 oyo, ye moto akangi, ocomprendre, abini bien na 2017 oyo, abini epa Dauphin Mbula Matadi. Napesi kutu Dauphin mbote, babi wana wana masa na nga Dauphin Mbula Matadi. Voilà, merci Merveille. Tosukisi na question oyo, après opesa basalam na Merveille. Babengaki nga, bayesi nga, ah, oyeke Merveille asala yango bien. Oh, bien. Kotinga sisa te, babi nanga Merveille ya Mado asalaka yango bien. Oyebi nini yango? Oh, kasi bien ti yo moto. Motema ebeti yo makasi boye pwani, Merveille? Tinga te, nabi nde bien. Nga kasi question tuninga nde ya bien bongo. Babi osala yango bien, oyebi te eza soki eza nini. Otunanga te soki nini nasala nini. Nini yango bien? Ozobanga? Non, nga banga te o. Eh, nga yiba te na banga nde. Ah, naloba. Wow, zala no libre. Babi Merveille ya Mado abinaka yango bien, abinisa Kongo bien. Ah, merci, merci vraiment et merci na bato to, hein. Bato to bopesanga confiance, baremarque, baconseil, esalanga vraiment plaisir, esalanga vraiment bien mpona continuer nata nde na continuer su mosala na ngai. Esalinga bien nde oyebisinga boye, emotive ngai lisusu mpo eza kobanga kisi. Non, nabanga te, Rama, nabanga te. Merci beaucoup, Merveille. Mpasi mpo Merveille abanga, mpo nga moko na omoni avant nakóma sérieuse boye, nazalaka mama na aventurière. Komona nga boye te, nazalaka mama na sonne, mais grâce ya président nanga Métier Noir, yango nayebisi yo, éducation ebandaka na so naka ntango epa baparent, fo nazwa yango ata na mosala, ocomprendre? Président nanga Métier Noir, moto alakisanga ke non, elobaka bien. So moto afingi, oloba: "Oh, gloire à Dieu, omo oyebi nga." Mpo moto mpo afingi, oseka, landelaka yo ntina suka. Merci beaucoup, Merveille Mado. Mikolo borépété te, boreprendre barépétition quand? Et toi, maintenant, mardi, mardi oh, déjà, et mardi oh, déjà les 13, hein, mardi les 13 date bandi ba rep, to tozwi place moko boye na station ma campagne wana, na bosani nde kombo nango, mais na station naka so komi otunika place fabrication ao répété, baolakisa o. Po tosali 2 mois tobanda répété te, tozalaki na bavoya banda tobeta concert ya showbuzz. Merci mpe na bato nyonso bayaki, bayenaki tata usine, enaki tata usine asali mpo Merveille alata boye ndenge naza boye. Babon séjour mpe nakini, bajoyeux anniversaire na sœur na ngai enaki tata. Bacasdor Lemba bazalaki, Casdor Lemba mwasa pembe, elongi lokwa nayebi te, yo pakola miliki avolala, fo oyebisanga secret wana. Ne Casdor Lemba, bavie na ngai, bahéritier Minimbu, tozalaki na baaime Bubembu, saki ya loso, tozalaki na ba tozalaki na ba bato, bato bazalaki ebele, ba Mimi Chikeva Milchek, bamama Lois la Congolaise, tozalaki na ba ah, Jonathan Bolingi, les grands jogo, tozalaki na bango na kini awa. Jonathan Bolingi ya ye yango wana. Tozalaki na bapapa chéri, papa chéri moto pamba nani, Nicolas Onienze, tozalaki ne tobengaki papa chéri mpo ye mokonzi ya bachéri quoi. Nicolas Onienze tozalaki na ye, tozalaki na ba bato ebele, ye Christian de Corps, papa s papa solution Maboro Bank, tozalaki ne mpe na kati ya kini ya baye Dudu Besa, tozalaki biso tuwa. Wana bambote ne deja namoni. Non, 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 biso bato tozalaki na bango na Mabange ezali su molai. Pesa basalamu na tosukomi na suka. Napesi basalamu na ngai epa Fablus Makanda Énergie Plus, Fablus Makanda Énergie Plus, tonton Héritier Minimbu, tonton Héritier Minimbu, bambote na yango na bambote na Marlène, Marlène yango wana. Napesi bambote na ngai na bami na nga tout ya Facebook, ya Instagram, ya Snap. So bolingi bozwa Merveille Mado, bobeti kaka na page na nga Merveille ya Mado, mpo ba Facebook ekoma pirate. Merveille ya Mado, bozwa nga moko na page officielle na ngai Merveille ya Mado, même na Instagram na nga Merveille ya Mado, même na Snap na nga Merveille ya Mado, bozwa nga. Je vous aime beaucoup, plein de bonnes choses. Nayebi kana toza déjà dede Saint Valentin na yo na nga nazelaka nzembo na oyebi yango, nabima te. Saint Valentin tokomona place tokokende. Donc voilà, merci beaucoup, Merveille. Tofeta na ndako. Biso mpe tofeta na ndako, bima ndeni. Bon voilà, naboyi kotikela micro po Merveille aza mutu mutu te. Donc Merveille, merci beaucoup, hein. Oh, merci, merci Ramatara, yo mosa pembe. Nalinga osala no émission po parce que baquestion ezala bien, oyeba nde nini. Kolanda muna te, kolanda muna te. Baquestion ezala bien, oyeba ndenge otya moto à l'aise, eza te baquestion bapolémique, ba n'importe quoi. Wana muna muna aza polémique. Nayebi ye, ye so namoni ye nawakaka kaka kanda mbamo. Voilà, merci beaucoup, Merveille Amado. Voilà, déjà, l'émission vraiment, tout comme Nasuka, tout est Manabiso. Donc voilà, merci à tous les fanatiques de www.congofrance.com, la meilleure chaîne du moment. Babi, bon, les gars, ah, tu bon, pour ça, peut me dire, pour banam na C. Banam na C. Donc voilà, je dis, je passe le bonjour à tous les jaloux. Babi, nous, nous bénissons nos jaloux. Voilà, je bénis mes jaloux et napesi bino kaka mbote. Ata olingaka nga te, nga alingaka nga kaka bino. Babi tolinga bango kaka mingi. Sepelaka na bino trop, surtout yo olingaka biso, yo olingaka mingimingi badanseuse. Sepela surtout na kotala pele. Babi lelo toza mwa démonstration te, obinelanga mwa moke, to obinela bafanatique no mwa moke te. Olobongisi, bongisi yo fo nani aki obinela. Voilà, merci. Napesa basala nanga mongo sukisa. Donc voilà, mama Mili Nzema Motema, tous pepele ya mbetolo, ma maman chérie que j'aime beaucoup, ayi mon papa, tous pepele ya mbetolo. Babi yende bango nde baconseiller Sarah Ramazan Malolo Lorisa congolaise, David Olito, un vrai tonton. Babi Fabrice Nseka dollar eloko pamba, babi yemta simbi batu mikolo, babi migeniema. Nayebi ke oliaka da mboka Fabrice Nseka, babi dollar eloko pamba. Donc voilà, je reste mabiala Orlando Ngimbi, mwana Paris. Napesi biso bambote na ngai ebele na oyo nabosangi, bolimbisa mpe na ndenge mabe te, bolimbisa, boza tellement ebele. Babi Déplique Pomba Nyonso mikolo oyo Bundesliga na pointe kami te Kisangani, kami te Angola. Ah, na bien. Fatima Mukendi, Fatima Mukendi na kati ya Maroc, Fatima Mukendi, babi masala ngai, abi na lokwanga po biso na bazonta na ba Fatima Mukendi, tozala ba prépre ndenge moko quoi. Abi na lokwanga ngai na kati ya Maroc, ana moto akangi Maroc mobimba ntango nakomana na Maroc, nayebi ke ah déjà wana tozalazala. David Lutete Gaucho, joyeux anniversaire na yo. Kalo Boutique, bi Kalo Boutique. Ye pasalaka mponga mpe nalata mpo babasket nalataka eutaka kuna. Joyeux anniversaire no David Lutete, babi nzete ya yo, nzete te, yo nini, nzete fufu to ya nini, loba bien. David Lutete Gaucho, bambote nanga na, je t'aime beaucoup. Merci beaucoup. Donc voilà, Angola kala mingi te depuis mpo mwa nyonso azokota Angola, babi azopanza, babi ye azopesa bango susu devoir ya kosakana te. Donc voilà, quant à moi, moi je vous dis merci beaucoup. Muna Cédric, artiste mobala mwindo, azalaka toujours na nsima caméra mpona kozwa baimage ya kitoko boye. Natikeka merveille plateau na suka mpona sepesa bino. Quant à moi, je vous dis au revoir et on se retrouve la prochaine fois avec plein d'autres surprises. Au revoir et bye bye. Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango ekara molai. France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. congofrance.com.